Mikili TV. Yo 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 force Mikili TV na yembela o. Bisonyoso to s'abonner massivement na force Mikili TV. Force Mikili TV. C'est très amusant. Ayuna. Bonjour, bonsoir, chers internautes partout au Yobosolanda Bisso, naba air différent. Et ça y a Bino, Naomi Mangaza, autre Madi Jenny. Lelo, toyambeli Bino, invité mon corps. Partout dans le monde, na pisi Bino, ba bonjour, ba bonsoir. Air nyo so oyoyo, okozwatan yo kulandangai, na pisi yombote, sero tanayo. La reine Shakira, question nga yali Bosso et Zaboye. Et lo ko nini, et motiva yo. Au sala catch. OK, et dès le koyo na bandai ko linga yango. En plus na bandai ko sepela mingi ko sala catch. Ko ezaki sport moko boyi. Ton na zo kwanga sali trop box. Mais sport nande ko linga mingi ezala forma catch. Ba para ba zo ka ngondenge. En tout cas, tant na bandi sport en général, nanda ko baiba te na sala sport. Mais baby quand zaka muta matata na bunda kama kasi soki muta tumbolinga na betaka mais nazaka sino kende ba entraînement nazaki na noko na ngai noko nazana noko na ngamo ko ti lo azali na pied bambote noko enok omatuko ya zaka soki da tongo no ke tam susu entraînement o mona zo na nga sima sima ay bana kenda ra wapi ngo baiko découvrir ke na sala ka sport akiko yebisa ba noko mususu ba ba vandi singa na si ba en tout cas na linga kande sport. Il arrive vraiment pas si pour na wana na obeta na no bali wana ba na no mamba bitumba te na beta bali e ko tombe na ko kota box to na ko banda box nda ko nda ko emso so mwana ko vimba ba to na nga na kosi na tutanaki ba ko to na nga na kosi na do matana transport ko wele la nde na vimbi boye en tout cas za ka pas mko be ko banga ke na sala box en tout cas na nda ko mtoto za ka surprise saka ma ba tutu pas ba tutu ba boya ki na sala box. Tant on est au maïs sous catcher, il sera na pendant des familles, ben que en tout cas il faut quitter ndako. Donc au comme il vraiment démon en personne. Donc nous y a un angai moko, y a un angai kumbo nae, Jean Onyangunga, en tout cas bambo tebede mon grand frère propre. Donc y a un sous pendant des bosso, y a mis balé na famille. Aïe singa lobi, na matin akou kona biso lobi, na moni serpent na kacha lupa on gazo boka ba vene, azo boka ba fene na tout ni nzambe, nzambe aïe singa ezali Shakira, bazo singe ba sacrifice na ba kachi na, y a en tout cas famille mon baba boya engai, ba benga na kinga vraiment na ki pembe na famille sous te. Ba benga na kingai kuluka ke mo na bangu na kacha famille o eza chrétien akomi kacher en tout cas dans la qui vraiment donc ba benga na nga nanda kuluka mo na bango akomi kacher oui ça la capacité mais la reine Shakira tant le lo mama tala kuna TV to papa ndingi bandai ko boya to liboso siko ba lo bakani en tout cas papa na ngai azali pasteur. Il est vraiment si grand d'acca à pambola rangai à ebisa ranga à outre aux adéniamans à ebananga qui est talanga à ebisinga lobi ah merci papa n'engue na bundaka n'engue na zaratam sou kusse c'est pas tout bamba sou bamala juana c'est papa zamabe ita ke yuzam sen nzambi à lobi nzambi a pisa mutu na mutu chemin na e loko esa chemin na o loko la ozobo ma batute ngai papa non na pambolo osa namsano na ndenge yaki yaki mia le baralo kutate tambulaka toujours sembo okomone loko ninza mabombele oliboso okomone loko nzambe ya bombele oliboso la reine Shakira biso toyebi mingi mingi basi soki bato sala sport neti ya catch pour na ko bali za la rapasi hein pour mo bali nini wa kolinga moi si mon ko sala sport parce que la ra mingi mingi na milimo non asola kana milimo à Balaï, tu habites. La reine Shakira, moi qui est sur la curiosité au Bala. Ok, la reine à Bala, à Zana Mobali. Bah, tout mingi mingi, babangaka, tant que sous mi Bali, babangaka, tant qu'en dé tout zaboué, au vendica kaboué, au moni, moi n'en a yo, ni au botit, voilà, bana, moi n'en a nuka kabout, aïe, moi, si maman fiancé n'en a yo, fiancé n'en nani, au fiancé n'en a sa kacher, boué, n'en dimité. Ma mère belle en tout cas, ta famille belle, et ça m'a passé pour Banzima.
ndeko na bango to mwana na bango abala catcher donc eza passe to abala sportif moko judoka to karateka moko oyo ayebani to abundaka makasi hein neti to tobiko e ba ba na bisu ba ba sera kala donc ba to ba fio ba yebana kala na sport na Congo neti ba yokozuna bofandika ka bomona yala na mbala zokota na yokozuna na port o mwa sina ngai donc ezaki vraiment passe ezaki petete Tito ya kolonga lelo yo tozala na ba mibali boye ezali excellent comportement na caractère donc mobala tali atamboli pe na baso basali sporté ayi komona te na mekanon touro chance na oyo asali sport l'état kayi komeka chance amunité ba femme sportive ebele bazalaka bien éduqué ba yebi nini ya ko respecter mobali po ayebi passe ya bitumba ebi passe ya mbata mais moi so ba bete mbata te pa na bango banda botama abunda te abanga mbata mobali te afa so ko ngalela moi au tel mbali munoko ozwa idete mais moi so ayebi passe li kofi na passe ya mbata na la ba réserve ko bali bosso mbali na nga po so betinga li kofi na ebi ka li kofi buka ka minu e ka ngalisu donc mi bali so ba comprendre que ba femme sportive so beto li kofi bela nzamba boko kote Ah, mamba bolingo na makambo ne ya yoko mokoti. Ah, donc ma bolingo eza bolingo. Makambo ya ndako to ya foyer e ko basangisa ngona makambo boko kote. Eza lokola pasteur ndenge ate ya kana chair. Est-ce que pasteur amema ki pasteur ne na kacha ndako? Soko ma ki pasteur na kacha ndako se ba passer ba okyo bota te ndenge bandeko na biso ba papa na biso basango ba babala kana bango te ba bota raté donc bango vina ba mo ba memi ngona na kibo Kristo. Donc c'est ça mais surtout hôtel a plus pas ba tobaza ba ne belia ba pasteur nda ba pambola ba ona bana donc ba mi mara ki pasteur na kacha nda kote c'est ça ah la reine Shakira za mariée la reine Shakira mariée combien d'enfants ozana bana combien oboti bana combien la reine Shakira za mère de 5 enfants nana bana 5 moi na ngali boso ko mona eti chic makenda ya mi balé phénomène trop fier au moyi Yami sa tukumbu na ekecha makenda, yami na ekumbu na etusen ekili, ole la efuto, yasuka kumbu na Kevin Makenda. Kevin Makenda, la reine Shakira, mingi ba difficulté nini okuta na kanango, na msala na oya kikacher. Ok, ba difficulté, eza la ke bele, surtout na kumba, se le ring, oza mwasi na eba kanabunda kumba moko kala, na kachia moko liyebo ezalaka na kombango ezalaka wapi kombango ezalaka soki na bosente kinkole entre kinkole to bakota kingasani na kati abetanga mouvement moko bolimbi suite terme eza mabe donc makile bimanga sur place ezalaka na donc tu moko te kimbante kozo mata kimbante kipenda Eh, ba kota kimbante ke na kati place moko bonne ba katumba sous les vanga ezaki côté ya comment on t'achaka ngo zaki bras de fer. Tozaka ben invité. Tangu na ye e ko tombe komba to bunda na ye. Tangu a soulever nga kaka boye. Tangu a soulever nga azo tangu na koi na se na sentir nyeti na subi boye. Donc na tele mabo en tout cas na beba ki vraiment donc ma kile bi manga se place na ring. Na zongi na lali baye ba dingingi lamba na kiti na se donc na zuka pota na luboko batunganga 39 épingle na catch donc na mna na catch moko kwek a soulevanga ko singa ke na 3e corde tanga zo ko ya na 3e corde lungulanga musuni o nyoso na nga kulaksa moko za ka preuve za pembeni moni pota olo donc za pina mnene ya tiao Et donc au local di bosso ya botine ya bakatia donc ya longola vraiment msuni donc ceux qui na lobby ayeko na puka na local contre des bastos local oyo na zaka show vraiment donc abetanga prise moko oyo esunga sima donc apinda cra na zwa choc na puka na awa na la tapé plate pour na catch Donc na zo foma ba makambo ebele et puis ba deception ce zangwe ba kopola kopoleza ngwe le côté pour info sportif il faut pour là au gagner aux akao yango de comme sportif plein ba difficulté eze belé la reine Shakira kuta na kanango na msala na ya kati la reine Shakira ni kati na msala pour msala kati non kati na ndaku na papa okabula kango ndenge ni Sona la mkina tongo na la mka M sous 5h30 na ki entraînement ya sport ya tongo
7 heures na silisi na na bandu kipe ndaku papa ba kipaka e er nyoso papa na kubandu kipe banda 5 heures ti 5 heures ekuya donc ben la excuse la reine Shakira nga na ebi baloba ka balobi baso basa la sport ba kipa na bon balte so mbala lobi ka san di kofi non eza fo ya chifo ba sangsa bolingo na bitumbate bolingo ya musala sodate ba mama biso baba general baba kunziminene mais bah tout ça qu'abattre après soumis ma casse pas mi balle na bango parce que ça ka bolingo vraiment na musala ya makofite musala ya makofi eza musala oza des mutozo sala na ndenge na e bolingo eza maki eza kalibasi soki pasuki ezonga kate posoki obeti mobali eke baboyo ozonga lisusu ndenge nene bolingo eza bolingo mobali balengela kae mobali aza ver mobali aza sanya mbele mobali aza kalibasi babati la ngo makasi. Donc vous ne jamais que ça existe à bolingo na kalibas basang sakangote. La reine Shakira phénomène au boulou que au côté na mboka concernant virus au corona pour na yo ba koko ba lobinine. OK moni maladi oyo ba te belé na micho bazo paté bazo bela ka ba tension ba famille belé bazana kimiaté bato ebele bazo banga donc coronavirus na mboka na utaki ko sala ba image moko o ba koko ba ipsa kingai ke a partir ya décembre janvier février na mboka na sobat ba kufa ke ebele ba koko ba baki ke zaki coronavirus na minute oyo eza libanda ya mboka eza na poto na Europe partout bato nyoso bato zo eza mu pepe oyo ekoleka eza maladi o deja biso eleka ki ekozonga lisusu te toyebite na minute oyo mututu azolobela mpona coronavirus me o bakoko bayebisaki nge ezalaki wana ke esi tobelaki yango tokobela yango lisusu te ovandika na ndako oza mama ya 5 enfants omoni bana nyonso bazongeli oyo na ndako mama tozwi conge ya 4 semaines esalaki yo ndenge nini tandiske bana balingi babandaja ya bainterro général esalaki yo ndenge nini. Ok naza na bana moko aza na juin 1, moko aza na 6e azo présenté, moko aza na 3e, moko aza na 4e. Tango komuna bana bazo bengana Minerval, subitement boye bana bazo na ndako babengani bango, ezalaki maloba ya chef de l'État, moto apesaki, balobi liboso toto sa bakoko na biso ezali numéro 1, ezali papa na mama. Papa na mama na biso na RDC, ezali papa Tshisekedi na mama Denise nde bazali bakoko na biso donc soki toto si bango te ezali tozo tosa bakoko te lokola ba papa na biso na mama na biso balobi ke bana bavana na ndako eza ke ba protéger bana donc lokola balobi ke ba protéger bana po papa na biso Tshisekedi na mama na biso Denise bazwi maloba wana epai ya bato oyo ba ministre ya santé ezali ba ministre oyo ya bakonzi oyo ba ilandeli na balibanda ya mboka balobeli pona makambo etali coronavirus balobi ke ekokote pa na biso na bolingo baza nango pona mboka na biso balobi nini ke bana basi garba tanga te po bakoki kopesa na bango na kati ya classe donc pona nga décision ya mokonzi ya mboka ezali vraiment mabete. Décision ya mokonzi ya mboka ezali vraiment mabete wana lobi la reine Shakira. La reine Shakira, yo penda ndoza osolaka na bakoko, ozondima penda bokono oyo ya coronavirus eza na mboka. Te, nazondima te, soki tokondima ezaka po mokonzi ya mboka lobi po babito tosa bango. Nga lokola mwana ya mboka, lokola congolais, lokola mwana ya papa Tshisekedi, biso tobelaki yango bongo, mana tobelaki na 9e na décembre, janvier, février, bato basilaki ya kosila na mboka na biso, ezalaki coronavirus. Metango papa lobi ke, tokota na ndako tosokola maboko, tobatela bana batanga te bavande sika moko na bisi bato ebele te, papa paza na susi ya peple na ye. Yango azobatela biso, alobi ete batuba bimate batuba se protéger pona coronavirus nde papa lobi mais koloba papa lobi a lobi vraiment mabete donc ya papa pe soki bakoko bakofungula lisusu pe misu ndenge bafungula kibiso ke maladi wana deja elekaki tokubela yango lisusu te ekozala malamu mais papa akoyeba ndenge nini oyo akochanze ba décision pe ba idée oyo ya lobi mais papa azali balobi toto sa bakoko na biso papa azali koko na biso numéro en la carte République démocratique du Congo donc oh ya lobby a lobby vraiment ma bété donc tout kundi manyo so ya koloba sauf que batu bakumuna mikoleko ya batu
bakopesa la reine Shakira azalaki na raison bakopesa la reine Shakira azalaki na raison balandi ya Fox Mikili TV la reine Shakira toki na bazandu na biso ya kongwa ndenge biloko emati na yebite soki la reine Shakira tellement zapé mama okota ki wenze mona ki pendenge biloko emati Yo lobi mokonza mboka apesi ida mabete apesi ida malamu azobate la population. Sikolo lingi bloko emati population ango eko vivre ndenge nini. Pasi na mteme zalike biso na Congo toyebi provision te. Pe biso na Congo to chaka provision vraiment difficilement. Salaire nan neza muke saka masango eza combien saka fufu eza combien. Po mutu acha provision ya saka masango saka fufu eza petete. Biso yo toza mitema ya mawa tozana moi quelques bana oyo tozwaka ya bakufele e moko batela kokingira bana ya batu oyo tozaka na bango bakutana na bakaya ba viol uzomona ke bana nana nupona kulia pona emu za tam susu desa ke masangu sikuna minicho uko somba ngondenge nene misala ezate batu bazobi mate moya kusala ezate donc passe na moté mezali kaka ke tuoyo tokufa na corona virus te papa mokonje mboka mama Denise eloko komo boma biseza nzala balembise la biso nanu eloko wana nzala iko makongo tokufa tokufanya tinganda la deux jours na kufi eno kokate donc passe na biswe zakaka ken nzala nzala mukunzi nzala tokukate tokufa donc yango ana est-ce que la reine Shakira pas à la rana nzala pour tout le temps yona milimo tout le temps tant to kotina lopangwa wana tali na boki misu na moni mituka donc c'est que la reine Shakira za boss est-ce que la reine Shakira akokuva ndanzala kokola la nzala nanzimiti soki na leli po na libumu na ngai ebongo ya baninga tamsusu ngana okoza na mbongo osomba lipa ebongo baninga tozolela po na Congo Congo eza ya biso biso nyonso tozali bana ya papa moko bana ya mama moko bukoko na biso ifoto linga pe tosimba yango makasi yango tobeni yango papa na biso ya liboso na kati ya republique eza papa na biso Tshisekedi na mama na biso Denise nde bazali ba oyo bazana biso bato bakengelaka biso bato babatelaka biso moto akolinga biso na Congo koleka papa Tshisekedi azate moto akolinga biso koleka ye azate donc passe ezali kaka ke papa ayebake na minute oyo Congo tochaka na biso ba provision te tomesana te et puis mobeko papa pesani mamo brisque donc batu ba milenge lipete donc batu ebele tokosila na coronavirus te mena nzala tokufa na nzala papa lembisa kote wana balembisa bakonzi ya mboka bolembisa ya biso tokokufa nzala mais tomilenge la kite eza pe brisque donc na Congo soki toza na 100 personnes bachaka provision na ndako donc 85 nde bachaka provision 15 et 85 bachaka provision te 85 bachaka provision te 15 personnes de bachaka donc nzamba bakoko abatela biso kaka nzamba bakoko abatela biso kaka papa mokonza mboka la reine Shakira lobi okela biso mawa tokokufa na nzala la reine Shakira esali pe pasi koyoka bakangi ba eglise ba eglise otokoki kokendo luka nzambe nzamba sala po maladi yango bokono yango ya corona virus ezala musika ya Congo mais toyoki susu ba eglise yango bakangi tango ekomaki na matoi na yo la reine Shakira ekomaki esala kiyo ndenge nini balobi papa mokonzi na biso Tshisekedi papa mokonzi na biso na bakonzi ya mboka oyo bazomona nini ezoleka mpo na ba eglise tozokrwa na bokoko na biso te yango moni tout le temps bamakambo mabe ezokomelaka biso tozonga na se ya makolo ya bakoko na biso toyeba kotosa mpe bakonzi na biso tokomonaka mboka na biso tokoavanse liboso mondela tosaka leta lokwa alika mosusu soki leta lobi neti na poto leta bi mutu abima te mutu abima te mondele atosaka bokoko na ye mpe atosaka pei na ye soki tokotosa papa na biso Tshisekedi ya mabe vraiment ekozala te la reine Shakira kotala na mboka na biso papa mokonza mboka alobi soki bokufeli bolingi bimisa ebembe na bino boleka nango directement entropement mpe ya 20 personnes te ebongo soki na famille bozalaka 20 bozalaka 30 te bobi mwa 20 ekende ekende otika ndeko na lilita bokosuka ndenge te likanisi wana papa mokonzi azwi si totali bien eza mpenza mabe te papa Tshisekedi aza kaka na susi ya koprotege bana na ye par rapport ya ndenge ministre ya santé alobi ke virus ezali
papa ti seke ko tika te peuple na e kufa asa ko lengela biso yango alingi teke bana ya mboka ba kufa eza ko lengela pe ko battre la population azali papa oyo alingi Congo mingi azali papa o azali congolais ya solo ayebi ke soki lelo Congo mobimbe kufi bat ba kumise ba uzalate il faut biso to za la poto kumisa e donc soka lobi ke na ba mort ki bat bazala ebelete bat ba kendo kunda bat ebelete donc pour nanga vraiment na mubeko wana na kuiko longola te na kuiko mona pe mabete donc na moni yango esa mubeko ya malamu pour na mona pe na ba Brazzaville ezala pe bongo donc si muta kufa za ba misika ke bembe boleli wana miniti ba ke pe kunda esa ke lokote donc soka za pour na yango nde pepe congolais e kozwa coronavirus donc azui pe nda ida mabete esa likansa malamu pour na ba église Pas nangezali na Congo to zali na makilele makasi na matoi ya Yesu ernest to bela ka Yesu mais pepe wana tangu za kuya puna ni tete twebisa Yesu akanga yango pwani ko ebisa Yesu tazonga boka ngata na usi ya pena usi yabuna batu bazala ka boka ngata na bazamba pe batu bazala kunzire bazomba boka ngata likolo e mata Yesu alwa mu pepe wana longola yango osomona eloko na mboka na soki lelo papa na biso papa Tshisekedi azuma kanisa kukanga beglise seke asosoli kene na katya mboka na biso beglise pende a solo eza mingi te mingi baza ba fantrier bazo tia makelele ernyoso to ko pesa na ba coronavirus pour rien yango mona lobi non il faut ko pote pour mtoko za coronavirus bo meme wapi mbe na eglise bato ba kwa kambanti bato ba kwa kamingi na makambo eglise ba meme na eglise kuna bake ndoko priele tamba ke ko priele pasteur a kozwa ngote parce qu'on a za mwana mboka jamais papa na biso ko linga ke mwana mboka moko azwa maladi wana to yebite ndenge ye ministre ya santé a ebisi pona ko protéger bana na ye il faut ko sala bu ko papa zui décision mwana za na botose ya bakoko il faut atosa o mokonzi ya mboka lobi il faut atosa o chef de l'état le pas mokonzi na biso to papa numéro 1 ezali papa Tshisekedi na mama Denise donc le ko la ba monique pona ba protéger biso il faut pas batuba kende ko sambe batuba kende soki nini pona nga na monyo mabete ezali vraiment décision ya mokonzi ya mboka il faut ko landa ndenge mokonzi ya mboka lobi il faut to landa ndenge lobi soki eglise ezaki ya solo ke soki penda ba buki mabolongo bandi ko sambela nyonso to zo mono yo nyonso to zo mona oyo esili na ndimite mokonzi ya mboka kolinga ke eglise ekangama na ndimite donc soka ndimi ke eglise ekangama to sika na eglise mukien c'est que à comprendre que eglise est belé baso sambela penza na bosoloté toza na ba vidéo na bino ba YouTube makambe belé uti koleka pe avant makambo ane leka na lobaki yango mingi mingi na ba pasteur ebelé baso salela nzambe na bosoloté baza ebelé ernyon sou ba veiller na eglise okomona matia na bango sakaka sir kindoki ko kabolo komo pasteur osoloba na mwana bible wana teke papa na mama banzambe no ase mais pasteur ayebisi mundimine ke mama na bino nde mutazo freiner yo esprit de freinage jesus ou te pa papa na yo ko kenda kotala mama na otaza na misala mabe ko kenda kotala ese eglise ekoki kozala makambwana te ba ventrier belé ma eglise belé za ba ventrier soki na Congo to za na 100 eglise 80 eglise za ba ventrier 20 eglise za bien 80 églises, ezali ya bien et ezali ma b 20 églises ya pas mandé ya bien 80 églises, ezali ya ma b 20 ezali ya bien ah la reine la reine Shakira kene réponse wana ningisinga na ndenge nini c'est que yo oyebi ba pasteur ango wa 80 wana ya ma b wana oyebi bango bon Mikili TV Yo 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 force Mikili TV na yembela o Bisonyeso tous abonnés massivement na force Mikili TV Force Mikili TV C'est très amusant Ayuna